Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa na Purchase États-Unis. your tracks today. Yes, I. Katika Pesa TV. Omoni Julie atekaka Jésus. Eh. Bakoko ne soki olandi bien bacongolais mpo na tala elongi ya Juda na filme ondire epi ofaza RDC o RDC elobeli ya Juda Eh. esekeli na ye kolia pembeni na Jésus C'est ça. kokamakakamaka congolais tout à fait congolais. Bofere na bato quartier moko, balabala moko, bopesana mbote komi soko bokoma famille. Bino bayaka, biso batandu, biso baswahili, bino baluba, koma kovanda place moko. Makambo na ngai, nakenda place mosusu, koma kotika nango na monoko komi so oyebanga malamu. C'est ça. Or kokola bomwana, tokola, makambo echangea. Esengo na ngai soki oyoki ebetiako libaku, soki omoni okosi koseka, solo baluki pembeni, bandi kotonganga, okotonganga mpe na makambo kikamarade ya lelo te, ya kala. C'est ça. Mokili Nzambe atya, toya bacongolais lokola biso nyonso. C'est ça. Pose bosalaka eza mpona kosunga mpe ekende liboso. Chaque moto na role na ye. Nga lokola nazwi kole komemela motu te, nabimi pekere. Yo lokola ozwi place ya kofanda na biro mpo kata makambo ya mboka, ozopusa Kongo ekende. Ata nasengi mpo na nzala, kimio ezokoya mpo osinyaki na bi na biro. C'est ça. Eh, mpo komona na biro mosala eza te, okamwe fufu bailo pete seke moto amemaki saki ya fufu na motu yeyo. C'est ça. Olingi nini? Soki omoni patron aleli moninga mpena na miso ekiti, seka ke na nyo na nyongo. Patron alelaka te. Eh. Patron aleli moninga na miso ekiti, Jamais, namona amemi te. nyongo. Eh. Ah, ma million, il a porté ma million wana motema me na monoko azokosa kopoki. Patron alelaka te, aleli eh, aleli mbongo. Kolanda kokola bato te, okokola moza zoba. Yo ti so okoli nde oza mayele. Eh, c'est ça. Nati ti lokoka soki ya pembe bazalaka mayele na classe. C'est ça. Konuna na kotanga ya di différent. Ah. Yosaka na vie yonga tika na kotoya lelo ya po kwelanga bapeva nzala, songa nango kuna. Yo mikumba na yo okoleli wapi? Bobambela bato kilo ya nzala na oyaki na mapasa kutu bayaka mibale, soki bakoli moko moko fine ekesha échange. Eh. Osomna mapasa bakufi nzela moko mpe elongi ekokana. Jamais. Sakana ebongo yo oyaki yo moko ozobambela yo nani? C'est ça. Makambo nyonso osalaka oyebi mpo na kobeta kopa mbongo nde obungaka. Masa alakisanga nzela kokoi na Kisasa oka mopaya oyoki okweya bateya yo biyaya yo. Katika Pesa TV, boyebi ye, sœur na ngai ya bien boye. Ye azalaka bakota bastate, ye kuna partout. So bobengi ye mpona masolo ya service traiteur, Katika Pesa aza wana. Aza mpe na chaîne na ye ya télévision, Katika Pesa TV. Baoyo nyonso balingaka mpenza balambela bango bien na bafête, ye ase déplaçaka. Bomonaka service traiteur moko ebonga, etonda ya soin kuna. Miyibi bazalaka te, oyo baje moko boye te ezalaka te. Baprix abordable et surtout so bobengi, bobisi ye de la part de site ya Rapache, totalaki spot. En tout cas aoréduire baprix mpona baservice traiteur na bino, fête ya mariage, collation de grade académique, anniversaire. Katika Pesa aza wana. Bobenga ye na banimero oyo totie wana, boluke na bapage na ye nyonso et puis bosabonner na chaîne na ye, Katika Pesa TV. Bozala déçus te. Voilà. Capage Télévision, merci na bango nyonso bazolanda biso. En tout cas boza ebele, surtout bao balandaka biso bakota ya Kingabwa base. Toza wana mpenza na bino. Merci na bao balandaka biso ebele ebele ebele. Bozobenga, boza na souci mpena ya pasta Kapache nde nini, pasta bakangi, pasta, pasta boye, pasta boye te. Pasta aza na ye vraiment bien. Kongo eza mpona biso nyonso. En tout cas masolo vraiment carré. Merci na bao baza na bopito, bao mpe baza na baproblème baka ndenge na ndenge. Baémission ya pasta edifiaka biso. En tout cas Nzambe apambola bao nyonso bakolanda biso lelo. Pasta, boni santé? Teki tokuna jebo. Nzambe asala grâce côté wana du jamais vu. Moyen te. Eh, côté santé nabundela yango ntongo midi poko. C'est ça. Bimelanga nyonso, yibanga Mais nyonso, mbimbi tikanga te. na santé. Mais kasi te, santé po atelema fo mbimbi azala. Keba na moto aboya mbimbi, alula lokumu. Aomema na risque, akonunisa yo te. Ah. Aopesa conseil. Oh, mbimbi ça va, hein? Naoloba no polele, Kapashi yokanga. Oyo asalaka fier na makambo ya biloko, oloba caprice ka ata mosusu ezobalana te na ye, mais aza na eloko moko fo olinga yango mingi. Eya na bamoyen mosusu ekosenga su fufu te. Ah. Esengoli ya shawarma, mais liango mingi. Ah. Esengi lokola omela dole, mela yango na po eke chargé. Eya na konzala mosusu esengi olia bafruit. Lia mpena moto asanti ke aliaka bafruit ebe ebele. Or ozotonga lobi na yo mpe batela okoma ti mpaka. Naoloba na yo, maladi ntango ayaka, soki akuti formule ya nzoto manka, aprofita nde mbango. Soki akuti sante eza makasi, okozala na maladi mosusu etungisi yo, me bantiko ndenge oliaka bien eresiste. Omona loto ba ah baa na régime moko différent na bato. Comment toza biso nyonso, me mpana maladi eresiste, me mpe baningi ozwi bango mba mbangu. Balingi bisengo ya dépense ya mbongo, sa batonga nzoto esalaka mbongo ekota. Anticorps ebebi. Ocomprendre? Yango mona moto mosusu ndenge tokutani biso so maladi moko, me ye atikali, ye abimi, aliaka déjà bien. Naloba no makambo okondima te. Bato ya kala bawumela mingi mpo na kolia ta na mboka. Koma hôpital malongo eza te, bato akomaka ba 120 ans. Liwa mboka ekamisaka bato nyonso, akufi nde ndenge nini? C'est ça. Mais awa hôpital soki chambula, mais chaque jour na mabele, na mabele, na mabele. Pasta, eya lelo mwa balobaka jamais jamais na mokili oyo, parce que tomoni mpe kote kuna Wazekwa na Kofi babaka Satana na Nzambe moko bakokuta nde tokosolola. Mais toyei kocomprendre ke na mokili oyo balobaka jamais jamais. Jamais. Kofi te. Mingi babetaka jamais ya miso ya bato. Kanda ya moto ayebana na kanda ya moto ya normal, yeba kanda ya moto ya normal eleki kanda ya moto ayebana. Na ndeni? Kanda moto ayebana, ata likambo eza ya solo, bakoki kocorrompre ye, azongi, andimi na esengo te. Me lokola babare epesi solution, likambo aza nango posa, andimi, aokende nango, me ya bibamba ekosimba te. Me apesi yango esengo, me na mitema azaka na kanda. Wana Me moto lokola ayebani. Oyo ayebana, me lokola bacorrompre yango, aseki, ayambi mpe, me ayambi na esengo te. Soki azalaki lokola moto ayebana te, mpo ayebana te, soki azwi kanda ekendaka libe libela, bateya yo. Ah, wana babibomaka moto mpo bato bazali kosala Nayebisi yo. mabe. Ocomprendre nga? Kapasi moto akosala mama na mabe, osiliki, tokoleka na TV. Soki asaliki aconvaincre yo, aye na makambo oyo komonaka te, ah, esungi, olembi ete na TV tochange langage. Tala bapoliticien, tala bakingani, azalaki awa fingi, ake kuna change. Koyebana nini ezotinda alobaki a alongwi beme elongi na ye moko, alobaki koto afingi, koto akumisi. Conviction, bacorrompre ye, aosala makambo mosusu na esengo te, me na ndenge bacorrompre ye. Po biso tu na mokili, sur 100, 80 ecorrompama na mbongo. Likambo kozala na raison, soki ezangi mbongo, bafini yango. Likambo eza ya lokuta, soki ebimisi mbongo, bapesa yango raison mpe babetela yango maboko. Ndenge eza sikoyo, makambo mosusu mpo kozala fautif et compétent, ntango okoti na place, bato baignore, mais ntango bamoni ndenge ozokende, babetela maboko koleka moto kutu azalaki compétent, akokaki kutu te. Ah, wana mpena nde namona. Nayebisa yo, omonaka te, réserve azala mingi sous-estimé. Ere akotaka na eloko moko, batie bia kitoko, ekamwisi bato, bokamwe. Achange. Exemple nakopesa lokola bajo lokola ba Origi. Origi moko boye na Liverpool, abetaka mingi te, masala makambo, me bajoueur baza titulaire na Liverpool ti match Liverpool ekokufa, bakolenyaka lokola ye te. Asala makambo eza important na ntango moke, makokisa nyonso. Bato kaka ba Ronaldinho, abeta moke, makokisa nyonso. Ata otali bajoueur bazwi baballon d'or 60, mais soki bika Ronaldinho, comme ça aleki ba bango nde fo oyeba makambo nayebisa yo. Sikoyo nini eza na kati? Nayebi te soso comprendre. Napesa bapiste clé yango. Omoni, soki oza homme public, faut osalaka attention. Si si. Okolingama na bato nyonso selo apparence, mais na vérité bato kobombo na mitema baa moke. Mosusu azosepela na yo na calcul, akobetelo makina, me makambo etali ye te. Kapashi ndenge azoseka mingi boye, seki fe akomi na autant, nayebi poche na yo te, azwaka na ye mpe ebele koleka yo, mais esengo na ye kaka mono na faillite, motema na ekita, me boza mpe na problème na ye te. Naloba no makambo soki oyoki nga. Nazo comprendre ko. Bofere na bato quartier moko, balabala moko, bopesana mbote komi soki bokoma famille. Bino bayaka, biso batandu, biso baswahili, bino baluba, koma kovanda place moko. Makambo na ngai, nakenda place mosusu, koma kotika nango na monoko comme so oyebanga malamu. C'est ça. Or kokola ya bomwana, tokola, makambo echangea. Esengo na ngai soki oyoki ebetiako libaku, soki omoni kokosi koseka, tolo baluki pembeni, bandi kotonganga, okotonganga mpe na makambo kikamarade ya lelo te, ya kala. C'est ça. Routine. Nayebi te. Pete. Nayebisa yo, mokili oyo, okima bato, dega. Mabe. Ozala na bato, dega. Problème nini? C'est ça. Mosusu opesaka mbote, ake kodécortiquer comme si ayebi yo malamu. Sepela nde na motu apesa ko mbote, mais soki oke pembeni na betela ko masolo ya lokumu mpo kana esengo makambo nepungwama. Vrai motu. Topesani kaka mbote, mais ntango akokende alobi malamu na ngai ebele mpo nini? Esengo akopia nga valeur, abakiseli nga makambo nayebi te mpo etinika ngai nake nakende témoignage emata. Bato ya vie. To bato yango lelo bazalaka su mingi te. Même na ba famille. Tika boye. Surtout kuna nde place toyokende nde kopikola. Kapasi oza na moto oza na problème azopesa ba piste ya clé mpo na kolukela raison mais ça likambo na ye alingi yo. Je te dis avec amour. Ok. Apesi apasaka ndeko na nga ta saisai. Nzambe apambola yo. Fiston hein? Fiston saisai umela. Ya Denis. Ba pasteur Denis Lesi. Nalobaki mpe yango ti sikoyo namoni mpe ezowumela mwa moke mais quand même nayebisa yo. Yango yo yo veri veri. Nga pole nde leka. Nga oye na gauche toke na gauche, oke na droite droite. Ba trésor, moi genre. Bon. Abala. Olobi na mpe bien. Mwandika. Na bandeko na mosusu oyo Nzambe apambola. Ndeko na mobo abi nabeta liso nete nabeta yango nsima. Eye mpe na kobetele masolo koleka mbunda. Tika boye. Mama, mbunda ebetaka bakumisaka na ngai na koloba koleka mbunda. Saka makelele nde ya ndenge nini? Wala mbunda neo. Mama, comprendre. Te mbunda matanga oyo elalaka te ata bato balali fo balamuka na mbunda. Esisaka pongi. Fo nabeta mbunda matanga. Mbunda conseil bakata no bapemi. Totia nzembo nini mbunda epe? Epemi. Ya matanga lokola bakundi te fo ebe ebeta mbunda. Ebi te soki oza comprendre. O mbunda matanga na kobetela ye. Yango omoni Kapashi. Problème toza nango na pays eza nini? Problème nyonso komona na vie na yo koboyaka te. Makambo mosusu ozokende yango petepete ozomona ke eza pamba nzoka nde eza na bato mibale batya koka. Est-ce que oyebi ke banyama nde balekaka biso bafulmi tomonaka pamba eza na conflit mosusu lipungupungu aza likolo azotala kokitela wapi nakende olia ye. Kokita libanki ndenge akitaka na nzete mpo aluka na kolia nini likolo ya matembele. Nzoka nde bafulmi basangani ti baleki biso 8 molongo lokola basoda na file indien. Baki kotala ndenge lipapu libanki atelemaki likolo ya soki akokweya. Merci, soki akokweya mbimbi. Baokende mpe epai amoni bango apumbaki kote mosusu akopera te tokende kote mosusu bakope. Ba démarche ya vie. Chaque moto aza na cible oyo koyeba te bapointelaka yo. Yango omoni nazozongela mpe nazoloba. Kopo ozosala. Sala attention. Je te dis avec amour. Na nyonso pe tout. Oyebi koyeba na ebandi kaka na miso ya bato te. Koyeba na ebandi depuis obotami chez bino. Okozala na quartier oyebana te mais epai na bino ba rancune baza. Bato bayebi yo malamu mais binemi na yo ba bango. Namona na kati ya ndako ndeko na yo propre azobeta na ndeko mundenge tokotala ngano moto akonginda liboso. Or ngai na yo famille soki yo ngindi ngai na ngindi eza intérêt ya famille. O comprendre? Intérêt ya famille. Comment ezobeta toloke ngai nazwa te yo zwa? Soki omoni ndeko bozokola bi tobeta mundenge ngai na konginda fa bino. Seke likambo bakobengo liboso soki ayoki fa pe apekisa. Akondima famille etikala piaka me moto alibanda re araignée. Fa nini kaye lokola suite afa yo. Mateya moko compliqué. Kayen. Mama. Bakaini batondi mokili mobimba surtout na Congo nde bapikwami. Donc apena nde mboka na bango. Babimela ndawa. Nayebisaki yo te ke ligne ya Judas. Omoni Judas atekaka Jésus. Bakoko na soki olandi bien ba Congolais. Pona tala elongi ya Judas na film ondire. Babi ofaza RDC. O RDC. Elobeli ya Judas. Esekeli na ye. Kolia pembeni na Jésus. Kokamaka Congolais. Tout à fait congolais. Zwa film ya Judas. Nga nakomaka so na fena bato 5. Tosololi ka natalika bango pa na sentir ke ndeko ya Judas yeyo. Oh, okoma ko observer ko. Mama. Naoloba no polele. Naomarche bango te. Toi na l'air moko Nzambe bazondima esi ou bien te. Bamemi Bible na bato basambelaka te makambo échanger. Botosi ya Nzambe etikali pa bato alaka bango lola te. Oyo babengami bakota lola te nde bazobanga Nzambe ti lelo. Biso tolakami na lola me motema mabe. Oyeba nani? Banani? Banyama balakama lola te. Mais batosaka Nzambe banda baya na Adamu na Eva ti lelo. Roi lisusu abimaka nango depuis Adam atosaka ti lelo ligne na ye. Nzela lio abima lio azalaka na boboto kala mais ayebaki kaka kolia banyama mosusu. Poso bamboloko baleki ata Adam azalaki kaka. Wana da eh toza na boboto ya lolo osilikeli nini? Seke elakisaki kaka elio nde kolia bani baninga. Foyeba. Nayebi te soki ozo comprendre. Tala. Naseki na. Soki ocomprendre nga ntango babika mokili ebeba moto ya liboso nde abandi kokanga. Lion. Donc ye moto abandaka ndoko. Mama koliaka mbuma da aliaka na Eva. Eh. To abika bobima yo moto ya liboso akanga mboloko. Aka kutu kotala ye lokola famille. Eh. Noko lio ntango naleka kosilikaka pamba oza mwana mama le kolia mebanda somo ti lelo mpe danger eya biso rando banyama ra rando suka nazo bana makambo polele yango oyebi lere toza oyo eza folaire folaire po folaire folaire ya perturbation suka lere moko malamu kote eza oyebi te okende komitika na place okanti ya sécurité nzoka nde place naoloba no polele okutana bato bokosepela bazobeta masolo lokola balingi yo ntongo ofungoli motema opesi prise ya piège ya solo mpenza oyo na biso polele kapasi tokomi na lere oyo malamu balingi te fanda pa bato bazalaka malamu te soko bamonaka na pasi balingi otikala bongo libe libela soki baye komona ke obandi kozwa so batali rayon na bango oza te oyinami mokili nzambe atya toya bacongolais lokola biso nyonso pose bosalaka eza mpona kosunga mpe ekende liboso chaque moto na role na ye nga lokola nazwi kole komemela motu te nabimi pekere yo lokola ozwi place ya kofanda na biro mpo kata makambo mboka ozopusa kongo ekende ata nasengi mpo na nzala kimia ezo koya mpo osinyaki na bi na biro mpo komona na biro mosala eza te okamwe fufu bailo pete seke moto amemaki saki ya fufu na motu yeyo olingi nini okompane nga très bien kapasi yokanga bien sikoyo ozomona pourquoi bolingi toyedane te mboka nini okuta bato nyonso bagradi moko ezalaka te loi ya mokili ete ya biso ndenge bible eloba soki ya mokili boteyami te ya lola bokoyoka ndenge nini biso tolika mama tozali awa chaque moto aza na role na ye naloba yango na bato nyonso kobima zoba te mpo makambo mosusu babengi yo faux tant que ozali kolo mokili bipesi atiela yo akotikela yo age ya kimokolo sa mbongo moko ma entraîneur ya bato bakoya nsima mpo bakima nzela oyo oleka yango ko azangisi nga mbongo mpo nabima entraîneur koteya bato balongwa nzela na nga bakende ku kuna c'est ça po soki nga nazwaki na ngai nazala na bino te lokola nazangi nabimi doyen nayeba mingi me na nzela kozanga bino babola bopu bopusana mpo na koluka bolanda bapatron mpo na kowumela bolanda nga uelema mateya nini tozokeba convocation koyebisa yo kapashi vie yango oyo yango omoni soki oza teti oboyi koyoka ngambo mibale okwei na perte ntango nalobaka ke nzambe asala nyonso esalema meme bato mokili tokuta deya lola ebebisamaka na satan toyoki kokuta deya rando ya nzambe na satan ese ebanda ntango mpe toyo mokili tokomi kaka deux face mwasi moba mobali okutana na bato malamu to bato mabe ekoma na kosala mituka mpe echange batterie ezalaka plus na moins tobimisa courant ekomi face na na neutre tu eya de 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 kovivre na kokufa onginda to pia piaka ou elema nyonso tokuti kozala kaka dede siko tokende wapi siko olingi oboya nini koma soki nabimi pieke koma ka na yo me nanuni koleka omuta mbongo c'est ça onuni koleka o koleka nabimi piaka na wololami me nanuni koleka patron esengo nini balaka nga bomengo me nakufa na age ya moke botika nga nakiemba me nanu nanuna kowumela eleki tu eleki ko mama bato bamema sanduku ya patron banani naopesa bapiste clé bato bamemaka bapatron me mapeka babola babola namona jamais patron tia moninga na lipeka mpo bolingo elekaka ekosuka na signature ekosuka na kopesa bana mbo mona soki omoni patron aleli moninga mpena na miso ekiti seka ke na nyo na nyongo patron alelaka te patron aleli moninga na miso ekiti amemi nyongo ah ma million il a porté ma million wana motema me na monoko azokosa koponga patron alelaka te aleli aleli mbongo bamemaka te non bato balelaka ye mingi quatre patron bakemema sanduku jamais namona jamais patron bapomba abongisa ata cimetière ata cercueil te jamais atelemaka na mosika ata bolingo elekaki moninga ndenge nini naa na mbongo ye mpe mbongo bakomisa mbongo na partenariat moko bekoleka bato moto ya mbongo ata kwesa eloko fo mobola pembeni akolokotela ye azongiseli ye. Ye bazoka merci. Mobo nazobisa yo. Na mosuku takobanga lokola olingi oyiba Eh, ye. et puis patron jamais alanda moyibi. So patron andi moyibi longwa kopo wana faux patron. Patron andaka moyibi te bakangelaka nde moyibi. So omoni patron ebokaka ye pa bani mbangu mame elongwa. Kiakia neti yo influence ya maloba na cravate. Mauvais man. Tika boye. Vrai patron akanga moyibi te. Akama kaka c'est quoi ça dit? Eh, Regarde ma aïe. Akangeli ba ye. Oh merci. Kutu otonga kozonga kabola ngo nde mona bino parce que aza patron. Asundeli bino Mama. susu. Nga bayibanga tiomo na kitanga moko makolo tina mabanga na tika camion na katikati ya nzela yoka bato oyo nini petit mo babendanga tiomo na baramoto. Tika boye. Eleki kaka 2 semaines awa. Surtout kuna Eh. komeka te. Totemi kaka kote Ah, bon, yo kote boye. station ebimi Eh. na polele kaka yo omoni ekili baka boye pa eh, ngabi yo porte efungwama mama na mbanga akota rai na landa ye ngabi namona bamvwama oyo mvwama ndenge nini oyo saka nakuti na mvwama bazongisa nakuti bango 8 bakomika pasa afukami limbisa ngai nayebaki te yo limbisa limbisa ma yoko bapete mosusu bando bete bambata yo ojibi pasa yo ngabi te ozaka na mpe bango 5000 yoka bango moko vie ozaka ngabi challenger kufe yo yosaka na ngai naloba no polele mama. Osundeli. Nasunda na prince. Osundeli jaguar. Porte mpe kofunga bakaki kuteleka mopanzi ka oakomi nini na kati ali basituka boye naye kozonga naye mpe mona ntango bato bizota. Osundeli na chombo. Nazwi tshombo ko pa na koti yoka bato bazongisi elo ngabi yabi wana chance ngabi na chance te challenger ataka de pointe ozwanga nani. Donc patron tika eloko wana jamais. Naopesa conseil. Towana mokili moko fo oyeba topesi mokili forme ya mabe koleka mokili ndenge esenga biso tozala. Même banyama batanga te bakamaka comportement bato échange koleka ya biso ndenge nini po bike banyama pene bafandaka e bino bolakama lola me bosakanaka na Nzambe yango biso ku tolakama na lola te me totosaka ti lelo ndenge toya. Misusu baloba Branham nde ye. Ah mama wana nayoki makambo wana mama, conjoncture ya vie bato mosusu azalaki na makambo na ye boye ntango eperturbe abika oyo eza omoni makambo eke na mokili oyo nayebisi yo koyebana kolingaka yango te. Ya solo bandolandela yo ko. Et puis ememaka motu na ndimation moko soki oyebani okomi na mbongo ebele okowanga na kolo mokili omonaka teke bato batanga bakoma kocorriger Nzambe comme ça asaka mokili na défaut bango bazobongisela ye mokili. Ebele. Landa mokili bien bato tu baya astronome ya spatial ya bamona koka Nzambe aa na défaut tobongisela ye mokili sanza banda tokuta sanza ezala bakoma komata sanza chaque banda bamata bamata ni basala malonga à part téléphone ka tomonaki bomonaka bosali nini nani atonga ndako na mapata afanda atonga ndako ya babriques tondimaka mokili kuna efu efungwami rien apesa conseil distraction ya vie akokende baide sukasuka mama toye mokili kokuta mpe sala rolo babengi osala soki mokoki esimba nzela kende. C'est ça. Itela alingi ameka kanga asambwisa ye moko amiboma okoka te. Oyo ya yo te ezaka ya yo te salela part oyo okuti. C'est ça. Yango moni nga nasalaka part oyo naza naviolaka droit te naotambola Ata ekenge moke Nzambe te. témoin oyo ekosimba esimba eboyinga eboyinga ebele babima piaka bango te baforce vi mefie eboya bango ofingi goigoi mpo na piaka na kati azobake na mama na challenger me kobongela nga te. Te, c'est ça. Soki nayaka na ligne ya kobonga te nakende wapi or kobonga nakozala na kimia kimia eleki kobonga. Eleki. Okozala na mbongo tobetela mabongo mozalaka mal à l'aise me na ndako kitoko. Kitoko. Nga na kikuku Ça. otoli bana lokola batangaka bien te mais soki otali kimia eleki ya bapatron comment bana bamela miliki te santé. Vraiment. Comment ndako mavanga na mwasi mobali babalana te yaka tofanda me baleka bolingo novelasi na kimia. C'est Bino ça. botia alliance tokende bafete totika na bafoto mais désordre l'air nyonso mwasi aleka be litutu mobali aleka be baplainte mais lesi na loba na loboko oyo soki nayebaki trop tard mbongo eseke ekenda challenger bateya yoyo. C'est ça. O mboka bar poto. Ah, bakanga Jésus na Mama église. Jésus bakanga ye na bar te na hotel te. Jésus bakanga ye na lere mayangani. Tika boye. Azokende adélivrer moto so mpe autaka azozonga oyaka ba mandat d'amener ba mokili. Eh, mokili o mokili. Aopesa conseil ntango ya Jésus eza ti lelo. Ah. Ene wana esila te oyo tokuta kalaka eza eloko ya siki koyaka te apporte eza yango moi na vitambaka na ekenge ene ya mikolo eleki ya kala. Ah. Bapesi yango laisser passer. Kala bakindumba nyonso, bamoyibi, bakoboma ezalaka, mais elekaka pe makasi te, mpo loi ya makasi ezalaka na kala. Loi ekufa depuis ba 1970. Na ba 70 loi monde ekufa. Banda organisation ekotaki, bolembisela moto asali mabe, bopesa dossier pe te. Baboma mokili. Talaka yo, obebisi, bakangi yo, me babomi yo te. Nga mpe fo nasa nasala. Mais kala ezalaki œil pour œil, dent pour dent. Oyo bakuti place boye na mabanga, koboma moto atala ata yo meko na signe yo mame kokufa mabanga eza pasi na dose. Masumu ezali na kikuku. Droit de l'homme eya eboma bato. Bakela droit de l'homme, basatan ebima lokola boboto mpo baprotéger mabe. Mabe ko ekola ana bibo na meminga ngambo baya na mandat d'amener te original. Basatan ko. Nama na te opete. Pasteur timba. Kolanda kokola bato te, okokola moza zoba. Yo ti so okoli nde oza mayele. C'est ça. Nati ti lokoka suki ya pembe, bazaka mayele na classe. C'est ça. Konuna na kotanga ya di différent. Sakana bateya yo. Kokola ya mayele te. Kokola ya mayele te. Yo ti kosala nzembo ya kitoko nde etekami. Nayebisaka bino nini? Oyembi na français, oyeba na monde entier. C'est ça. Mokili balobaka français. Yeba nzembo na français, soki ekoteka mokokamwa. Etuleli nde ndenge nini? Yeba ti oyeba français nde kokende mosika. Sakana yo. Combien de minde namoni apota dobi français makasi, mokanga babi aza illettré. Illettré na français, ayebi lingala te, français na français mabimi illettré. Eza langue ya pamba, mais yaka nango na Congo. So moto ayebi français, komo wanga na lingala, tiaki kaka na TV, tune na lingala, komo kowanga na lingala, ayebi yango te. Eza likuna mais na pembeni batina ngai tatatata bacomplexe. Basi, mibali, natalaka bango, bitala bassesse ya ya mundele kwa mundele na Pologne, azobaki polonais. Oke na Kebu nde azoma monoko nene avec sentiment. Oke na bawara, alobaka kutu français ya kotengama, mais poste monene batie kutu ntina poto. Akoma na organisation ya monde, mais français na ye ya kotengama. Yo so omoni mindele, owange na lingala, obombi yango lokola na kikuku. Batuna likambo ananana et tu vois tatatatata, bolengaka mindele ti lelo, bacomplexe. Naloba no makambo mike. Mama, fo ozalaka positif na vie. Mama, nazalaka kuna te. Ngai egala nga, oyeba oyeba te, nga nde kolonga. Olengisa nga na nini? Kovivre na nga eza Nzambe, kopi na nga eza courage. Nakela nazango kopia nga ni nini? Covid eyeke, toza. Mama, covid yango ekuta nga belaki covid na poto. Bato nabokaka koloba mpo ekopesa reves. Tobelaka covid na kati ya lupanga na biso nyonso na Kiev. Moto apesaka biso, fille moko ya ivoirienne. Naloba bato ozana bao baza parce que na Paris, bato naloba tout baa na Paris. Nabelaka covid oyo, mama, kosu kosu eye. Tika boye. Ye moko fi yango bakotia na kati ya koma na nini oyo basukolaka, baignoire oyo bafanda, batie banini na moto, batie, bafandisi, bafinge badrap, totuta bacitron ye, tosala oyo babengaka nini, bamiel, tosangisi bamama yaka makila. Motu mingi okufa na covid te. Tobela, natuna mpena oyo tozali na ngabi, oyo eza nini? Abi na nga eza covid. Nabeli covid so yanga nde soki okisi exagéraki, so nakosaka mbangu na butu, nalamuki, yoka bango bamelaka boye tekaka nakosoli bape nga yo osaka na covid yo namela bimela yango ekima na minute. Nalingi overdose eleka, me covid eki ekima ekima te. Challenger. Somo. Ti mpe babikabika, je te dis avec amour. Ah, naloba bayebi mpona tuna na yo. Esisaka petit, esaka so boye, mama na bano polele. Encore yo eloko osisa petit, fo esila pena appétit esila yo okosuka. Olobi yo tomela epanze. En tout cas, Dieu est bon. C'est ça. Tout wana esaka nini? Twana monde ya challenge positif ya makanisi ya mutu epilaka nzoto ndenge azotambola nango. Oyo bakweyaka na défaite, oyo batambolaka na positif, bapesa nzoto, bapesa nzoto confiance koleka esprit. Za na esprit likolo koleka nzoto, me tambola na nzoto. Na nini, pasteur? Na développé. Développé ko. Très bien. Kotambola na esprit koleka nzoto elakisi boye. Yoka nanga bien. Un, soki okomi nango, même na famille oza na bato ya misala molili, bakokoko te. Nzela église oke te, osambelaka te, me bwana bato ya misala molili me bazoluka, bakokoka yo te. Comment moto ake bar, alango, asali kinduma, me na kisi ezosimba te, mais protection na eza na nani? Mpo masumu nyonso tomoni ye nango, mais comment tooloka ezosimba te? Faut comprendre. Nazokoma. Wa positif. Positif elakisi boye. Lamuka na tongo. Zala pe akoyoka nzala noki. Nakosi? Yango wana. Zala na mwa mbongo soki okana na keso mbelama moko na ville mpo na fete. Soki obimi na tongo kobosana ata mosusu kobrose na kolia. Tant que omoni elamba yango tata bokomi 14 heures apeti koya te moza na kati ya nzoto. Nzala eke wapi? Baninga bakoki nzala yo oyoki te mpo oza na mbongo mais esprit eza po positif. Ok. Soki nasombi elamba te nakozwa kimia te. Ntango okosomba elamba kaka na 16 heures mae ntongo nozonga mpe bokomi na rabisi boka eh, nayoki nzala eh. Eh, yelanga sikre nzala ye ayaki banda kala lokola ozalaki positif otiki nzoto libanda ah. Bato bakompane eloko oyo babouddhiste bayoga oyo baconcentraka 2 heures du temps azopema te ekisi concentration Ah. Na pesi ya moke oyo ekozala na bato nyonso so nakoti na profondeur nde okomona danger. Ah. Aloba makambo so ozo comprendre nga nayebi te soki ocomprendre. Te, nakomi. Okomona mpo oyebake yango. Ok. Ndako oyo bana baliaka bien, soki otiaka biloko lokola bana positif, biloko ezalaka, bakoma soki na nzala te, boya kolia. Ah, mama tozoya. Bayebi ke eza. Balingi kosakana koleka kolia. Kee na ndako ya babola modele ya bana nde faut batondaka kala. Koma bana mike ba 9 bake lokola na jeune ti 16 heures, nzala eza te. Soki omeli kaka mai jeune na te yango na yango oyo babale babale ezalaka lokola positif ekoti ke eza na nzala ekimi me baza nango. D'accord. Eloko wana faut ezala na bato. Tambolaka na piaka, pesa positif na vie, okomona résultat ekoya. Oyo ozokanisa oyo kolanda yo ekomaka na église nde tobambeli église mpo bapasteur bayeba yango mingi, yango yaka na prophétisele yo. Ok. Mais soki moko oza concentration obendi temps ekosimba mpe ekomeli yo. Oza na droit kozwa obongobonga te, otambela osambela te mpo eza ekelama Nzambe. Amen. Fo oyeba ko Ya soloko. Oyo na te ya bapasteur bino eza batimbela yango. Oyo eza partir ya convocation yango kofungola sikoyo babranche sérieux nde na kokota yango mingi bakorate ngawa na kosalaka yango mingi libanda na komi étranger naa na mateya ata 100 millions ya kan nyonso kolakisaki bozobanga pamba yo nde maître ya mokili. Soki osalaki budingi te lokola okuti mokili ezalaka zamba oyo atongi yango motu lokola yo. C'est ça. Métier na ye nde kotanga architecte esali ndako. Yo oza na métier nini? Kosala ata kiporter, okotisa bafufu na ndako. Ntango fufu ekokita momemi yo tocontribue na pays. Salazar, c'est ça. Naloba nini? Akokumisa remorque, kumisa moto apu Ya pusu. bango tu bame bamemi. Namoni lelo na bilanga moto amama tembe na bia pasta azala na raison. Ah. Yo fandi no na ndako ta moto Yo azokemba batiango mpena na motu. Po comprendre vie eza Ça, c'est important. Nalobi na zoba azalaka te. Tous les moto aza ata ozwi bakizengo osangisi bango 30 bakobimisa eloko moko okama e bacontribue na pays. Kizengi na ndako akoza zobazoba, batutu bayi bako boyebaka te kizengi ayebi bango. Po moto tu na miso ya kizengi amonaka aza kizengi ate nayebi mo ayeba. Eza te. Mais ntango alakisaka ke bokende yango ya solo ezali po amoni soki ozo comprendre. Alakisaka ko. Nayebisi yo soki otiaka te aya ayebi nini alobi ayebi. Eza yo. Bokende eza ye. Naoyebisa yo makambo oyo sérieux. Pete. Toye mokili moko kapage dose. Si si. Kodose yango yani sala ozosala me keba na bato. Ok. Ntango nabi keba na bato, keba na bato eza lokola otambola na camion moko na prince soki euti magasin to eza ya bien, tous les camions kizaka bazengaka baleka pembeni mpo batuta yo mpo bango te finani baya na problème te sebebaka. Namona yango. Kala oyo lokola eza mpe baka na posa babebisa yango, namona yango mpe partout. Namona yango. Okota motuka ya pembeni na yo otelebe mokolo mpena me ene ene yango ya nini? Ya nini? Oyebi te congolais. Ezalaka bongo po Mama. ani Motema touta na matière ya Juda. Na kaye. Juda kutu Juda basimbisa mbongo ebele na Jésus. Ah. Oh, ye azalaka caissier te. Tala Bible, caissier ye na alobaki ke malasi ya ndumba oyo kopasola te faki toteka. Toteka. Ye. Ah, bandaka yango kala. Mama moyibi ya kala. Keba na motu aza na bolingo ya mbongo, atalaka bato te. C'est Kote mbongo ça. eza afungola affection, soki okwei achange bato oye na masolo pamba koboya yo. Moto alinga mbongo ata atia yango 100 mille atondaka te susika boy apiye ya bani Ya ya baninga. baninga. Nde tobeta lisolo ya Bible, balobaka aza na mili taba asalisi anniversaire alandi ya mobola mibale abotoli mo moko mpo alambela bapatron aza na bangombe 100. C'est ça. Makambo ezoleka na Congo baa nango déjà combien ya babolaka batiaka yango mi misu. C'est ça. Convocation ya nini na mateya nini oyo? Ça. Nasala nini? Nake wapi? Nayibi nani? Moyen. Balingi nazala na esengo te lokola baluki ngai na rayon na bango azalaka te soki fe azoliwa wapi totia sese mpo tobotola or mpe botambo ye na nye ate emonani to fe elumba yango elumbi. Elumbi ko. Nye ate ozango na saki ekolumba kote kotelema yo. Ya solo ko. Makambo ya mike tokomi na l'heure oyo faut calcul. Botika kojuge bato. C'est ça. Boyebisaka bato nde bachange comportement. Moto akokotisa bato lola eza Nzambe. Otangi Bible mokoti lola te babanda avant bapengwa. Exemple Judas Eh. azalaka na Yesu ateya mais suka nelo lifelo. Lifelo ko. Yo olingi obima nano yo esima olingi obeta maître. C'est Comment ça. oteyi bato omoni clair te ozofingaka bato susu. C'est ça. Bobomelaka mitema te basase condition parti ya vie. Yo oyebi conjoncture ezoleka na bato na bandako. Yo oyebi Ouais, natikaki ndumba nanga mpo nala na maloba na yo soki nakoteka nini nakozwa nini. Fo mpe naa nango te. Mobali mpe aza kobala nga te bango mpe bapiakele kisasa ekomi pa Pasi, c'est ça. Nga mobali nabetaka bakopa mame mame. Kompani nasalaka bafutaka nga te. Chef asakanaka na mbongo mpo na bana na ye. Soki nga naosala bafutaka te. C'est Namoni ebende ça. na butu moto aye nateka naboya. Moyen. Nakoteka nabakisa mbongo mpo na vi Na na vivre. Sakana. So ofuta nga bien moyen nayiba Eza eza te. te. Conseil gratuit. Napuyaka te na baka verité eza. Olingi oyoki oboya ofandi. Bosaka na vie biteya te. Moyen, miteya te. yo Banyama miteya kutu te. basombaka te bavivaka ofele me misusu bayebaka bao baleki biso na mbongo me mokili ofele tous les mboloko bayebaki bapatron ba, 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 ba nde bakoyi na baleopard se mboloko batali leopard mwana mwana mama azoba mama mwana tuna mama tokimaka ye pani panda patron yeyo basomba zelaka abouge biso nyonso tokoki tokokima mpe soki abouge bango nyonso mwanga sakana biso tu banyama tokimi ni nini c'est tokoyeba ça. kana ebanda depuis lola Eh. soki olingama te olingama te soki olingama olingama C'est ça. yosaka na vie yoko tika na kotoya lelo ya po kwelanga bapeva nzala songa nango kuna yo mikumba na yo okoleli wapi bobambela bato kilo ya nzala na oyaki na mapasa kutu bayaka mibale soki bakoli moko moko fine ekesha échange Eh. osomna mapasa bakufi nzela moko mpe elongi ekokana Jamais. sakana ebongo oyo oyaki yo moko ozobambela yo nani C'est ça. makambo nyonso osalaka oyebi mpo na kobeta kopa mbongo nde obungaka masa alakisanga nzela kokoi na kisasa kwa mopaya oyoki okweya bateya yo biyaya yo amaka mikolo nga méchant mabe Ouais, wapi? Oyo bakope mikolo ezomonana te. Eh. Yo ozwi wapi? bazaka boye Eh. soki aza piaka ya kokabela bino nzoto masolo masolo bosove ye ere kobeta toko bazwi 20 000 ka bino tosofaka ya kimi bino akokende omela na bare ye na masolo lokola bamelisaki me yoka ye moto asombaki mpona bato bamasa yango bosota mili mili Oyebi rien bango mpenza. nayebi kisasa Eh, osala lokola akutanaki nde na mutu. Nzoka nde ye basalobi moko. bamelisi nga fort nzoka ye moto apanzaki Eh. na suka naka baninga na babololo balingaki na boboto ma yango moni boboto ya babola etika biso babola soki oza africain opesaka ma 100 franc okoti boboto ebele koleka mpo batie biso na eglise ke ezala boboto okosambwa Ah. boboto nde kotambwisako na balabala bato songo bazoloka na mituka wa okomi kaka na bokola ye bokola ye aloba no polele yango moni sala boboto ya mindele motema mabe eyaka poto etongama kitoko mokili moma balula po poto soki banyokolaka baninga te nde poto etelema tala boboto eleka na afriki zamba bisika nyonso eleka bisola nyonso ola bafulu osakani malala ebola ekimaka kisasa so batangi ebola esila mpe toma ebola ezo ezongi fulu eleki mingi mpo na nini boboto ata ale eba soki lo ezalaka ya filme oyo liboso ndako nakobongisa te filme nde makambo ebongaka kala sakana bateya polele C'est ça. aloba no africain soki oyoki nga bakanga biso bato mi tokende États-Unis tosengaka yango Moyen. lelo États-Unis koma mboka mokili mobetiela yango mi mis Misuko. so bazwaka biso na lipanda nde to ebonga C'est ça. babelge bayaka ere bakataka biso bamatoi mpo boyi mosala oyo bakundi yo mobimba tala bomengo ebimaka fati lelo lelo mashine eya bomengo ezobima te loko ebimaka na ntango ya kala na mabo na maboko oyeba C'est ça. fimbu esalisaka misala malamu Ezongisaka pena. so oyoki nga Kabila le père. mama naloba no Asala ba jeta fimbu ya comprenaka. motelu omemaka bana susu te na peye ekomi mankabo lobo oza na mbongo ebele oyo sokola bana balamuki ntongo mokokolo ya lipa nati asinda oyo aboyi fimbu nana fa kende palakisa koyepa mama moko oyo epe azobunda lokola yo C'est ça. sakana komo koboma bana yo ozolamba mabe opesaka bana babiloko ya lokumu ntango yo kozala to komipiaka bake konje bakomona bomengo kuna tomesana boye te okokufela bana pamba oyo bandeko na babomelinga bana omemaki bango na lokumu trop balingaki shawarma biscuit kosakana moke ya or kongo eza na pante famille nyonso kozala na bandeko yo obonga misu babonga te bakosengo bana mpo na congé ntango batie kuna conjoncture mpasi bakolela mingi bazonga soki okuti oyo na voyage obomisi ba bana Obomisi ko. bimaka bana ndenge ekenge ere moko biere moko kwata basantaka so bamoni diata toyebi mpe mama salamba Oui. keba keba mpe kokolisaka bana te basekaka fie baninga mpo bino boliaka bien ekotina nzambe akotya mitifu ata lokola bocoli bino mpe bozonga nano entraînement C'est ça. so oyoki nga Ah, faut kopekisaka bana batyolaka. kotyolaka te kapashe pimela moto eloko ke otyola moto soki otyoli moto okoti mitifu mpa nzambe mpo azodépendre na nzambe kokoma ntongo eza mawa nzambe so omoni nzambe atiki moto ata azokemba alingi ye koleka bao bakufi ata baa bapatron oyoka na bible te vomi mbwa azotalaka lion aku akufa alors soki omoni moto azotala tika ye lekaka kolinga mpe kokɔta te piège Naopesa conseil ebele vie tourna batuna nasala nini, nalekaka boboto, osungaka bato me kotyolacola nzambe ate lokola otyola okanga nasala bango, ozonga na kote na bango. Ntango oleka na sei nde boye tikala. Combien de bato ebaka bazalaka na mbongo me bakweya? Soki akweya te, maladi ekanga ye, atalaka su mbongo, takomi na valeur nzoto. Soki boye kopesa mai e naza ata boye oyo me ntango ozalaka bi otindaka ya kofi ya kofinga. Omona vie nzoto eza pamba. Ebele batiki bomengo, bakoti mabele presse koleka bapere apiaka banu banuni. Soki oyoki nga original ya soloko. Yango omoni vie frame keba na moto apesi confiance na bomengo koleka bato, kozala na ye te. Aloba no polele na te ya nini yango mate ezoyelanga baconvocation. C'est ça. Kapage, bolingo esili na bato. Esilako. Apesa conseil sérieux. Esila. Moto akondima asala dépense na kosombela nyama, provision, ata bamakoso 5 sac, 5 carton mpo na bambwa na ye oyo baswa mpe mutu te. Me bato. Me bato mpe banani, bandeko na ye oyo baza kotala ye molongo na veranda lokola liste ya commande ya compagnie elingi funga. Vraiment, eloko te. Po apesa bango ata bafond basala rien, po amemi bango ata na bacompagnie na connaissance tielanga bato oyo basala rien. C'est ça. Kaka wayawaya lokumu ka ye na mwasi na bana. Comment leki na kulutu yaya bonga ube leki ya bonga yaya ye, bana ya leki na ya yaya basakanaka na ekenge, bana kote babonga bamonaki bao baa babola mpe bazomona bango lokola bachose, lokola bato te. Nayebi te so ozo comprendre. Po comprendre équilibre yango, omoni bamillionnaire ya Kisasa, soki alobiki na millionnaire okaki nkele. Tika boye. Koma yo millionnaire, leki alandi, otikalaka piaka libela. Pimela bango mbongo, metia bango na confortable, kabela bango mituka, pesa bango bandako. Soki moto ya kotala takuti bango te, oyo bandeko ya millionnaire. Neti balibanais ko. Mama, balibanais tomonaka bawara, okomona kuta na pato te. Moso mosusu pene santike misala efungi, batia aosala na ye na kijournalier kote bato baza. Mais soki omona bango na mpoka pa nde babima koti na santike, baa na vie ya bien. Siko a na Afrique te, nga moko millionnaire, yo leki na ngai yaka mama na ngoko ozonga makolo. Camarade ya millionnaire ndako memo na nzela freine mata nauti kutu pa ya nauti wana kopa mbongo. Boni yo? Ah, naza bien, nakendeki siko barika koseka mpo kopwata nga. Ayambaki ngai bien, kutu asesa biso réunion famille jeudi. Babolo bazalaka na ndeko abonga, basesa bango baréunion mingi, ondire bafungwisa compagnie, me nzoka teka makambo ya famille. Oma tanto molei ye abomi mutu, abimisi mbongo me bobambele faute. Tule mobola famille nde azwi nga ngambo ndoki paa kulutu zango omona ndenge makodi ya likosi ekobima yango moko ebimeli nini baka ndoki yoyo ti nzoka nde piaka. Piaka o piaka. Esekeli ya piakero kobunga te. Mama aluka koluka kwa pembe ninge kima nzala. Piakero ata nguba pamba alenga kokabele 4 moko ekwei mpe atikaka te, fa lokota esekwei place ya bien, babaka ekwei place ya bien mia. Baolakisa mpena oyo noko ya patron. Mama, nazoyebi biso polo. Okamwe. Naloba no bavérité. Bana misala babomba basecret. Na bana misala bazosentir ke na kati ya ndako oyo, oyo babandeko ya patron te bibamba. Parce que patron azala te, yaya modele bakonyokola ye. Atalaka kiti na nsima, ngai na opangusa babi oza ndeko ya faux. Soki ozalaki vrai ndeko nde toyebi komisanga batya yo. Omona ndeko afandi, batiki ye na veranda. Bazokipe te. Baokipe te. Soki omona lokola bana bazalaki, mwana akomi no na mayele te, ndako akopesa mwa affection. Oyebana na bazamani te, moke moke aye atie oncle anapesa télécommande tota eloko oyo po ayebi te. Moto akozwa mayele alongwa, ozalaka nde moi ayebisa yo. So oncle nde azoforce kindeko moi, je suis le frère de ton papa. Ah, c'est toi? Oui, wana to mpe papa koya mwana atunoka papa obunga mwana yango te. Mokolo oncle akoya, soki ayembe sikoyo na boboto, soki papa alobelaki ye mala, soki alobeli ye mabe, ntango koya no tu avais menti, seke papa boza ndeko ne. Tomona kaka bani komi soki ajemba, omona bana ngo basakanaka na kati ya veranda, munduki atuti noko na mokongo ya bali wana, ozopekisa yo tika boye kaka azikuza seka, regarde moi bolola ekoluka fufu awa. Mama, tomona makambo ifami ya mbongo oyo boyemi ngai. So bakongola balingi vie oyo. Balingaka bongo. Aketala oncle, aketala yaya, ya nanga député, ya nanga ministre, bapesaka lokumu na baninga na apiaka na bar, ota ndeko ministre wanaka. Didona azosala masanga kanti bapesa nzoka nde kuna batindaki alanda moto apusu nsima nsima la moyo wana mpe abungi yaya na ye na ye tosombi wi mabaya. Soki otikaki 15 dola yo, tika nango. Ntango yo soki kota baninga ale naoti pa oncle na ngai patron apesi nga mbo boyi, oza boyi. Bana bi boye namemi nga. Baza ebele. Eh, baza mama nayebi kisasa te. Babo azwaka kombo ya moto yango. Ye kaka. So eza kaka o Oh, kapashi. mama eh. Leki ya kapashi. Eh. Ata aza na eloko Mama. te. Trafic d'influence. Ndalela yango bataba na kapela. Kasi eza ministre ele wana ye te. Eh, komeka te. Eh, eza ngai bawelaka ondima. Eh, bon, eza ngai. Sia toye te ko bakende kuna kala. Mama so oza boye mowumbu. Mowumbu. Boye eloko oyo. Nga na oke te. Naopesa conseil yango oza luka nga. Na oke te. Nga napiaka respect ti na 100 soki oza mwana moke ata bamoni yo nani nga soki otindi nga okofuta nga Si, si. ata oza mwana age nga naboti Eh. nakosala ngo fois 100 mpo nabiki nakofutama C'est ça. oza kobonga na etali nga te nzambe Eh, natindi obonga eh, oui. lokola opesi nga cope nakosala take nakosalela motu Eh. kimwana no nakoyeba na nsima soki ofuti nga nsima abengi yo sikoyo mwana C'est ça. ere ozofuta nga patron ye yeyo lwa na nga vie Nga ata toza na kombo moko. Nga mama. Wana ya yo. Yango nayebisi yo, nga na kontaka na oyo nga nazosala yango, nazokamwa olingi okomplikele nga na makambo na nga oyo nasenga aide te. Nga na Nzambe tozokende. C'est ça. Yo nani? C'est ça. Napiaka tous les Congolais respect fois mille kutu, mais soki odebote na makambo na nga, okende nga wapi? Vraiment. Nalobaka mpe narepetaka, nazongela. Olobaka bien. Vie eza pete. C'est Oyesango ça. kaka te kokɔta na makanisi ya bato te na makambo oyo oyebi te bazokanisela yo. Conseil gratuit. Oyo ya yo okolinga yango ndenge olingi. Okolamka na se obi te nasomba eloko na poka te kende yango wenze. Ochange yanga moko. Me ya mutu akolaka soki amoni kaka motema ebebi. Mama kolakama ya bato. Bongo, Oh. eh. Yaka dimanche okangi motema 2 semaines, 2 semaines akotiela eliki ya élection ya balere pamba soki okende Yo kozoluka te, eh. okangi motema na kozonga kuna. Pastor, oyebi Obanda olaka bato mpenza. banyongo bozelaka na kezo ya dimanche napesa. Kangaka motema, kangaka motema, okende dimanche boye patanga amoni motema eyi eyindi me ana yango Aye ebele. lisusu. Andimi akabela bato misusu me lokola alakaki yo afrene Congolais. Koleka okoma bolole. Oh, kokontana ya Eloko bato akolaka te. te. Naoloba na yo soki Ah, oyoki pastor, nga oyebi mpenza. kondimaka eloko oyo te. Nyonso nalakama nazwa te. Mama, yo olobi Nazwa ya nsima. cop. Yo olobi nsima challenger alali awa. Nazwa yanga Mama moko. oyo ngai nabetelaka tolo ebimi ya nga. Eh, ya Je te mutu dis, komeka te. yango moi nazalaka soki omoni moto akabeli nga ata 10 $ elekelaka nga. Seke Nzambe nde atouche. Si, si. Mpo ngai naleka na facilité te. Moyen Nzela na ngai eza nzela moto. Nga okoolaka nga omoni nga motema eyindi. Naoloba no polele. Bato ebele mitema Mama. eyindaka. Fo tala na vie donc omoni ebele babimi bavictime na Kisasa. C'est ça. Okofinga eyangani te. Misusu mpe basaleli boboto abonga te, mais soki azwi famille baleka ebele. Bipesa pesa oza na mwasi na bana ozota Okwei. vi kaka ti okokama mwasi aboye akimi pa pamba. Boboto eleka te to na lere moko eh, oyo akomi naje koluka bima kofavorize goigoi trois fois te okotya mitiki mpa Nzambe apimela o aloba yango. Ça. Yo bomba goigoi opesi d'abord un ennemi no goigoi opesi ye merci soki oza piaka te ofundi pembeni ayakabaka te. Baingrat. Na oyo opesaka ye feti. Baingrat. Ye moko mpe tala kabela moto alukaka 5 $ mpo aya lisusu akoka soni mpo mbongo eza pasi. Goigoi ata opesi ye 20 soki azwika apesinga folar nde nasenaki 20 faka pianga nde 50. Vraiment. Goigoi déjà bandi okritike mopesi. C'est ça. Mpe ntango akende na tourne yango ake na baaventure ntango ekosila azongi Azongi jeudi susu. lobo kuna susu abi naoloba na yo olona na fulu parce que Nzambe azotalaka moto oti azosalaka boboto akopesaka bango bandimaka ye te. Soki na tikitiki boye akotourne rond. Esili. Ou bien naboma ye ou bien natike piaka mpo bango sotu tota soki bakozwela wapi. Okamo mpe balongoli nga na mosala. Nzela. Eh, bakosaka balongoli oyo ta bakepe me bakela susuki asofaka biso azwi ando akosa kokabela biso moni nde Nzambe asali ye tota ndenge apesa mwasi ne to bana na ye vie ya bacongolais. C'est ça. Bolamu na nyonso na mai bato yango mpe ntango bakende kuna esimbaka te bolobela baninga mabe na moki oyo apesa bino bowanga na bokozwa vi nde ndenge Ndenge nini. nini, c'est ça. Mikauki loka bamakaya ekauki na moi bino moko bokangela bino mapamboli bokosela Satan. Satan aza na masumu akanga na mosu atalaka kaka bino moko bino na bino. C'est ça. Boniko. Wana mpena baye te. Naoloba no polele kapasi kondima te eya na makambo mosusu sata te afandaka taka bitala baexpérience ya masumu ndenge eboteti bango makambo na bango mongo. Eh, bango moko. Nga kolonga nazomona vi kaka. C'est ça. Navandi 2 semaines mia nasali un mois nazwaka te natamboli mpo bandeko babimisi nga zoba mpona komemaka bana likolo ya fufu. Omona leki moko boye mpena kolaka na misu na yo atieli yo fufu otali mpe mobali ne ntina te nazopromettre mpe yo nakola comme crédit. Yakaka mekene alukelo 6000 francs. Ovandi mpe ti mekene apesi yo 6000. Obimi mama na bolole. Ya makasi. Konga ntango azo kuna nakabelaka ndeko wana mi mingi nzo okenda mbala moko. Mais soki okende na porte ya compagnie otie mokongo. Obeti kopo ozwi 10 dollars ata bawololi yo. Okobima na honneur na famille moto amoni foti na yo te. C'est ça. Ah yaya solo ye. Nalobaki nini ebele babima ba famille bazoba na famille. Okamwaka te baleki bakoma so bamoni bakimi lokola solangi ye. Eh. Yo soko yo osengaka bango na nguba de ya 200. Mwana moke abimisi 200 francs kosenga nsima mama auti classe mama azolamba mm. mama mama azwa 200 ake somba nguba akimi baninga mpo abike baninga na nga bakosenga nga atali mokolo ndenge aza na age akosenga nga te pembeni na bandoli ya nguba ye mpe kuna e batika bapeti na nga mpe nga de mbuma ye moko azotala eh! azomona étrange makasi oyo nani eh. ntango azopesa azokosomo ke na ndako toya na moto asomo awa eh. omona mbala nsima soki amoni azokamwaka oyo nani koma aza na piaka ti na niveau oyo elekela mwana nakimi kuna na ye nakimi kama nani na danger sobika yelanga mai ah mama abaki na okipe nazoya akende te akende te ayebike moto aconflit ye yeyo yango mona soki bozokabula mwana alinga kodeplace te bayebike ya lokola aza omonaka te kende olia kuna alingi apembe na mama so nakie kuna makwiti na ngai ekatamaka pana na ye yayoyo e tala makambo eza na congo tala pasta nazoloba no makambo soki oyoki donc vie tala pesa vie valeur vraiment koma na niveau obetaka kopo ata 5000 batiolo fufu oboyi te bolia ngai na kosomba kwanga na nga okama soki ata makambo mosusu ata bana mosusu na classe bayebaki te kotanga eh. bana bayebaki ya yo atanga to te na piaka ah. so okomi na mwa sans fokipa makambo na bango te bandola so makambo ya classe okotanga eh. po lokola azalaka na nzala te seki fa atanga déjà po ah. soki oza na mbongo seki otanga devant na bango etaka oncle talela biso awa eh. oyebi ke okipaka fufu te ere mo baya kopesa bango badesa seke moto asolo ye lokola afandi aseke alingi afanda seke azalaka na mbo na mbongo moni bapesi yo fale oncle elobi opotelika boke na oya nsima biso totanga na otaya nsima eh. tota soki oka corrige nga okomona na koleka yo eh. nzoka nde natanga te bakabeli nga lokumu mpo bamoi nakipaka makambo na bango te soki okipaka kipaka tolataka cravate seke esemba ye yeyo naoloba nao boyelo te kutu na corrige te cima andima abima lechec ma mpe soki ayo corrige mpo neye na nguba na de soki otya kaka atali age atali kaye komi kaye ke yo naoloba no makambo mama naoloba no makambo osomo te ya papi te eh, ya papi te omona te mwana kende oleko ta banoko noko eh. mama na koya na ngawa eh. onga aleli pena olinga kolia pembeni na baninga te bango nde badangereux badangereux kuna koi Merci pasteur. Amen. Bambote na banani? Ah, bambote na bango nyonso balingaka nga bayebi kaka. Mm. Vraiment tous les bateaux bolingaka nga loka ba. Mobimba. Bambote ebele. Vraiment. Vraiment napesi mbote na ye moko Pati Luka, mm. sans oublier Eric Manzaka, vraiment Papa Emmanuel Miyuna bambote ebele. Somo. Pesi mbote na Seimo kane na oloba aza na concert le 22 okay. na Maluku Nzambe apambola toza ensemble ndeko na nga eh, napesi mbote na bato tu bolingaka nga vraiment nalobi ebele kapash mumela batika yo vraiment oyo kanda tobetaka toya yango donc tolia pete base ene ezokoya toyebi te tous les bato bakaniseli nga malamu nzambe afungola bango banzela esimba kaka nde tolobaka na bato tu bazali ya bachallenger mm, awa nde tolia pete koma te ya convocation ya ni ya nini tozosunga peye kende tozopesa babranche makambo kozonga vraiment ene eza na rdc mama kokamwa vraiment nalela bino tout fort botikala malamu te bambote na nga mpenza napesi na ye moko ndeko na nga peri mosengo wumela nzambe apambo esika ezwami yo merci ato ah, nzambe apambola vraiment merci pasta merci te baoyo bayoki biso tokendaka nango kaka na nse ya koseka me zwa mateya ebongisela yo avenir merci te baoyo nyonso balandi biso numero ya pasta yango wana bobenga esalanga mpena bien basutie na bino esala vraiment bien bopartage baémission na biso bo aime bobenga pasta bo encourage ye merci mpona basoutien na bino mpo tomoni mpena ke bolingaka ye ye moko mpe asentir ke bolingaka ye na ntango oyo kaka ndike ebetaki merci na bango balandi biso tokutani prochainement na émission ya sika bye. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa na Purchase États-Unis. your tracks today. Yes, I. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Katika Pesa TV. Your tracks today. Katika Pesa TV. Abonnez-vous mpona kozala na actualité, théâtre koloba te, musique na parlons pas. Oyoki nzala, kobangabanga te, na Etats-Unis mobimba esi bavalida. Oyoki nzala, kobangabanga te, Etats-Unis mobimba esi bavalida. Mpona mariage na yo, ndeko, kobangabanga te o service traiteur Katika Pesa ekopesa masolo. Motema Leo Some bapesa ye. Ah, asololaka bien. Purchase your tracks Soki today. okutani na ye, okozala déçu te. Katika Pesa ye, napesa yo nini ye? Katika Pesa ye, motema malamu. Katika Pesa ye. Madame Katika Pesa, mère boss, Juliette te valide, yes. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa Purchase TV. your tracks today. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Petite sœur propre, petite sœur chérie, il y a Madame Eliane Nito, la patronne, il y a service traiteur, La Providence, Purchase your à tracks Paris. today. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. États-Unis mobimba bavalida, yo nani oboya? Madame Katika Pesa, motema malamu euta ya Nzambe. Purchase your Ah. tracks today. Yoka, Juliette valide, Fumukoi. Katika Pesa TV.